Ne camarade na bino, yo ozalaki na orchestre Fally, osaleli Fally eloko to apportele Fally eloko te. Bayedi badiata na omona wana batambola na Fally, baportaka quelque chose, batravaillaka na F Victime, baza batravailleur ya Fally. Yo ozalaki travailleur ya Fally te. Yo oyo kotiela, oyo kotia bato mal à l'aise na émission, pourquoi? Oyo kotia petit Fally mal à l'aise, pourquoi? Comment na vie tokozala loyal te même un peu? Pour comment na vie tokozala reconnaissant te même un peu, hein? Fally aza na bato ebele ya kosunga. Do yo olingo yo kobebisa, olingo yo okata loboko epesi yo biloko ya olia, olingo osumbela loboko ya Fally. Fally ya camarade na yo te. Yorobo te, musicien oyo te. Eloko oyo abanda kokabela babosi, akabelaka babosi basi te. Mwa mobali wana, bamasumu ebele boye, délivrance faut basala yango na bapasteur nyonso ya Congo, faut basangana, baesa yango na Stade de Martyr. Te, visa natika visa. Okata livre. Natika eloko 80 euro, 80 euro. Okomi minimiser visa. Te, nalobi yobi na ngai natikelo visa. Visa olobi na ngai likambo, tozala sérieux. Mais bazotraite déjà ingrat. Batraite. Oyo Congolais nyonso oyebi Fally asalela yo eza visa oyo ela poto. Moi, je croyais que parfois ozalaka mpe na passeport te, basala passeport na compte na bango to basalako passeport. Yo mpo kanisaka kaka ke Fally moto asombelanga motuka. Bon. Kadogo, mituka no wana oyo obeta masolo na émission ya Mige Niema ke non, oyebi bamituka ngai na ntango eza eloko te, mpo ozalaki nde ozalaki molombo, ozalaki wana ozolanda babos bakabela yo, et puis ozalaki na sale boulot, parce que moto akokabela oka gratuitement boye te. Yo na orchestre Fally oza nani? Osalaka nini na orchestre Fally? Yo osala nini? Oeda Fally na contrat nini? Osala nini mpo na Fally? Ozalaki apporta kirit kobungisa ide nanga te. Tikana na lokota na eloko oyo, na lokota na eloko ya soda oyo ya Kadogo, na lokota ye nanu oyo mobali eliano akoka kosatisfaire badésir sexuel ya Eliane te. Eliane aboya ete eloko oyo. Tala déjà naa na kan encore daa nasepela no te na oyano mpe abongo mobali mo bakoprésente ye te boye. Oyo yo mpe mwasi akoprésente ojo nanga yo Yorobo, yo bakoprésente ojo nanga, mwasi mpe afiere aprésente mpe ojo nanga. Boni boye bokenda, bokoma okenda boye, pourquoi? Baleader oyo aza organisé, Kerit, toseka me tozwa yango sérieux. Leader oyo aza organisé akoki koaffiche, koannonce, pardon, nani, sortie ya clip te un jour avant. Donc briska yango kaka mpo olanda. Donc bato bantouraka ye tellement ke baza professionnel te, bayebisi babi ke te, soki osali yango olandi boye etalama. Donc bopartage gloire. Ntango bato baolobela 207 afali, baolobela mpe ya yo. No wifi, no wifi, no wifi. Donc aboyi kopartage gloire, aboyi na ye comparaison. Mona moto asala oyo ya ye, le meilleur na yo nde koteka yo. Très bien. Eza te ke nadiembela Audrey, ntango batanga komba Audrey ebeta mpe ngai et tout. Voilà, comprendre. Wana. Akerit ezala te yango. Omoni Fally aza entouré tellement na baprofessionnel, batimbisi babi te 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 te, repousse yango. Nga nazali parmi bato naozela clip wana. Voilà. Nga nazalaki parmi, donc nde nazalaki wana, nayeba déjà ke na pale na otya mpe na video wana nazorépéte ebineli motema. Mais Ferre, je regarde droit la caméra. Ferre, otikala kosukisa Fally motema te. Ferre Epupa, okotikala kosukisa Fally motema te, parce que olingi osukisa Fally motema, asala première soin, asala première soin te. Fally otikalaka jamais kolanda yo, aya na plateau, abeta makambo na yo, abeta masolo, asala émission lokola émission ya buzoba oyo egasha carrière no. Mbosala ya première soin, Fally otikala osala yango te. Olingi osukisa nde Fally motema mpo Fally ayo répondre kakipaka neti yo mpena kakipaka. Fally okipaka te, biso nde tookipe yo. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous. au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque bingolokotoye. Yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bienvenue à vous, très chers fidèles téléspectateurs. Bonjour, bonsoir à vous. Ça dépend à l'heure à laquelle vous allez nous capter. Très ravis, encore une fois, de savoir que vous êtes tellement nombreux et nous suivre en ce moment sur Africa Elengi Télévision. Un grand merci déjà à bateau tout baro partager, na bateau baro commenter, na bateau baro liker émission na mokolo lelo. Je pense que tout solo lara vraiment tout sauf rien autre actualité. Ah, eza vraiment siège, il y a news, il y a actualité à la ine. Tozwaka yango awa, to découvrir yango awa na émission na biso sur Africa Elengi Télévision. Merci surtout na bato tout ba soutenir biso, na bato yo ba zalaka wana pona biso, bato ba soutenir biso de près de loin. Un grand merci aussi à notre invité d'aujourd'hui, Audrey Luzolo, avec qui lelo to reçoit vraiment tout sauf rien aux actualités et puis Rosala mieux placé à répondre na ba question na biso tout. Merci déjà na ya Théo Zambrota, ya Théo Zambrota, alia jamais dollar et lala, na pesi bambote place à Rolanda biso. Un grand merci na restaurant Yolo Ezo na Dallas chez Maréchal et Souvé et Yesa balobi kuna tolia bio comme il faut na restaurant Yolo Ezo na Dallas, restaurant Zamoko. Merci aussi na Karine Bionsaka cosmétique on a ko recommander na ba grande dame, ba belle fille, ba belle nana, ba un bon tonton, ba responsable, c'est-à-dire que moto solo ba ba na sola malasi, parfait ya qualité, parfait ya cher, parfait ya kitoko chunga sola malasi tozongo bongo na Karine Bionsaka cosmétique oyo ezwami déjà na Matonge na roya pona kopesa adresse bientôt là ouverture ya Karine Bionsaka cosmétique na bengi bana Kolwezi, bana Bukavu, bana Kasai, bana ya Goma, ya Chikapa, Angola, boya to consommer vraiment congolais, ba lobi ba produits importés pour imora za na France, ba produits outil France. Merci aussi na boss JB Kumaluta, les vrais pétroliers de Dallas, JB Kumaluta, ya Maneli na PC Bambote, place à Rolanda Biso, sans oublier na Rodi Dindi Swag. Rodi Dindi Swag, merci pour tout mon frère, merci Rodi Dindi Aibisa Ngai Kerit Swag ezozala au rendez-vous na Kinshasa, merci pour tout mon frère, merci na David Imperial Aigle, David Imperial tout ça la rende tolobaki, c'est-à-dire que ata Alexis Wechi aroya nango David Imperial Aigle, merci. Un grand merci aussi à Dada Ulungu na Suisse pour nga na benga ka mama sociale. Dada Ulungu, merci pour tout. Merci aussi na Obed Mbemba à Rolanda Biso sikoyo. Merci vraiment na bato tout baro disposer temps pour na Rolanda Biso, na bato baro partager Fils Nzuzi derrière la caméra, soit Rose à la même morale nanga. À fond la biso Rosa là vraiment bien là, j'ai dit déjà bonjour à Audrey Luzolo. Bonjour Kerit Ntimpi. Toujours belle, hein? Ouais, merci beaucoup. Merci na ba abonné tout ya Africa Elengi Télévision. Merci na fils derrière la caméra. Fils Njuzi. Fils Njuzi. Yaza lipasa. Somo. Anasepela na ba kimia na ye. Alobaka te, mais il est génie. Très très génie, je te jure. Et puis merci beaucoup. Bonjour aussi, pardon, à mon pasteur Joël Makoba, motema Iriel Kingwa ya ma maman chérie atika nga te na mabondeli. Et puis merci et bonjour, pardon, à Tania Dienayame. Donc waka moi c'est na na sola bien Tania Dienayame. Donc Tania Dienayame. Dienayame. C'est qu'il faut la côté na liste de Pierre. Liste de Pierre. Et puis Eric Paquet, bonjour et pourquoi pas Patrick Mabaya. Donc depuis Sep Congo na peso bambote bele na batuto ba partager émission na biso balinga ngana komona ngana Kerit balinga Audrey Luzolo particulièrement, je vous aime beaucoup aussi. Et puis voilà, restez branchés, abonnez-vous et partagez l'émission. Surtout, n'hésitez pas de liker. Merci. Voilà, Audrey Luzolo, je pense que bato balanda biso partout au monde. Na olinga vraiment lelo oyo assuré biso. Place ya koloba A, okoloba A. S'il faut qu'on reproche, s'il faut qu'on répliquer lelo na émission na biso mokolo ya lelo. Je te jure, na tombo lombo. Ah bon. Et surtout que na lobaka vérité, makambo ekomelenga lobi ke. Oui, nayebi. Ah, Nzambe bolingo, donc vraiment j'ai raté une accident. Non, il y a vraiment la comprenait que osambelaka ya solo. Ya solo. Ah, ok. Baomeka me bakoka te. Te, ntango bakoka te. Accident ekomeli nga, na seki, nabika, merci Seigneur, na seki, nabika, na sa motema babana. Mwana Nzambe. Mwana Nzambe, bamekaka ye kaka me esimba. Esimbaka te. Voilà, un grand merci à Oncle Chico Moucheni depuis Paris. Oncle Chico Moucheni nakobosana te donc ye nabengaki le boss de Papi Chico Moucheni, Brian David le boss, Brian David le boss de Papi Chico Moucheni oyo parolanda biso sikoyo. Nabosani te Tania Denayame, c'est-à-dire que akoti vraiment na kati ya liste de Pierre. Ah bah oui. Tania Denayame, manifeste-toi. Bien, hein? Tania Denayame, manifeste-toi. Vraiment. Voilà, Audrey Luzolo. Un grand merci, sans oublier na Niki Morondezi, la femme au grand cœur, Niki Morondezi, c'est-à-dire que yazalaka awa, napesi ye bambote place aolanda biso. Merci vraiment na bato tu balingaka biso. Avant tout, tokota vraiment na mozindo ya masolo na biso, na korappeler bato ke rendez-vous eza moko les 20 à 21 juillet à 14h juste na esplanade du Palais du Peuple, à cause de la foi, 9e édition des pasteurs avec l'évangéliste Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi, à cause de la foi, communauté des assemblées dédiées au Congo, à cause de la foi, 9e édition, à l'esplanade du Palais du Peuple, les 10 à 21 juillet, à 14h juste, tozala wana, toyoka liloba na Nkolo, tozala wana, bato bana ba cas, bana ba problème incurable, boya avec Dieu à travers mosali na ye Jean-Paul Mayata, okozwa vraiment guérison, tosambela comme il faut, balobi mboka na biso sans Nzambe ma trop. Merci vraiment na bato tout bakozala. Voilà, Audrey Luzolo. Mais sinon ça va, santé c'est bon, makambo tout kitoko, Très à part accident. Ouais, très bien. Très bien. Ouais, en Non, ezomonana kaka. Ouais, toujours. Voilà. Mais sinon, parlons maintenant de notre culture. Je pense que nous allons commencer à Fally Ipupa, l'artiste international, mais c'est Le guide. L'ambassadeur de notre culture, Fally Ipupa, légende vivant. Je pense que le 21 déjà, Fally Ipupa à Milan, festival, impressionnant yo, par rapport à Babengaka ko momo moins genre, hein. Eh, Karampote. Karampote. Nayebi so Fally ofaire découvrir biso bakombo mosusu na basale mosusu, nayebi so naokoka te. Donc moi je pense que na baitalien bazalaka mwa genre, bazalaka mwa, bazalaka fermé, bazalaka na mwa circuit na bango ya trop fermé. So omoni italien ainvité motu na festival, c'est que motu wana aa na. Na audience makasi. Si, si. C'est que moto wana na succès, c'est que moto wana aza en tout cas penza et écouté na mboka na bango. Et moi je pense que Fally, c'est notre fierté. Fally vraiment azo tombola toujours drapeau ya mboka. Très bien. Azo kendango vraiment encore plus haut kande moi mibenga aigle. Donc on m'a tapé elongo na drapeau na biso. Donc azo maitsango toujours likolo. Moi je félicite mon leader que j'aime beaucoup, Fally Ipupa, monsieur l'ambassadeur, le king, le hustler. En tout cas continuer ka kokende liboso bongo teka teka toujours drapeau ya mboka. Oh. Et ça la bien quoi. Merci et Ah, puis oteka drapeau ya mboka. félicitations. Ouais, ah, oteka drapeau ya mboka. Félicitations mambo boy biso linga koyoka. Chaque fois to la muka avec Fally, il y a des actualités en fait. Voilà. Ouais, actualité babi yende moto atambusaka actualité. Donc to pesier vraiment ba félicitations et puis bon boulot vraiment le jour wana. Bon boulot, l'artiste Fally Ipupa. Je pense que l'artiste Fally Ipupa a Zwaki Bongo officiellement son disque d'or pour l'album Rumba Formule 7 et son disque de platine Tokos pour l'album Tokos. Je pense que m'impressionne d'abord par rapport à Ngo, c'est la toute première fois tout zwa disque d'or certifié na musique ya Congo. M'impressionne par rapport à artiste et puis par rapport ya mérite oyo azwi par rapport à ba travail na ya salaki. Moi je pense que c'est normal hein, pour na Fally. C'est normal pour Fally. C'est normal pour Fally. Ouais, c'est normal pour Fally. Non pour les autres, Non, seulement pour Fally Fally. Parce Ipupa. que Fally est un disque de diamant. OK. Ouais. C'est normal pour Fally. Fally a Fally a teka pa 500 000 exemplaires pe ba a teki pe bo azu disque de diamant, c'est pas impossible parce que Fally est écouté, Fally a consommé partout dans le monde. Et puis eloko sepeli senga ba yo remettre en plein festival les Ardentes. Nga mona bi na bitas connaître ba biloko bo. Ba bazaki na ba gangi donc bekolo tout basangana na les Ardentes wana. Bazaki vraiment tressailli, bazali na esengo makasi. Donc omona remise wana en plein festival, donc en fait bango bazwi chance ya koparticiper na eloko mwa bongo. Donc bango bavivre yango en live, je peux dire. Donc vraiment je pense que bato bazalaki wana, bazalaki non seulement ému, mais bazalaki mpe trop fier, surtout communauté na biso, bazalaki Communauté trop congolaise. Ouais, communauté congolaise et puis surtout bato oyo baza na communauté na biso te mais balinga Fally, ba warrior ya ba bikolo mosusu bazali trop fier ya ko participer na Po remise balobaka wana. ba warrior baza partout. Baza partout dans le monde. Ouais, et puis eloko na sepela nango plus, nalandaki vidéo moko bazosala micro baladeur na les Ardentes, bato tout oyo bandaki kosepela. En fait bazalaki genre bazopose bato ba question, prestation ya nani osepeli nango te. Natika oyoka kombo ya Fally te. Par contre namoyoki bato nde baoloba ke non, Fally était au top, Fally était le meilleur, Fally était, sans oublier que il était la nuit de Bordeaux, la nuit de de, pardon, du De 13, 13 au Bordeaux, oui. Moni, donc, À Bordeaux. l'infatigable Fally Ipupa aye lisusu kopesa lisusu le meilleur de lui na festival les Ardentes. Moi je pense que Fally c'est quelqu'un d'extraordinaire. Fally, il est incomparable, il reste l'incomparable. Donc aza mutu moko pour nous combattre et eza vraiment pas sécurité parce que je te jure, assis à sauter vraiment ba niveau ka ye moi ndenga mi bengaka à sauter ba niveau, je lui félicite énormément pour ces disques d'or parce que c'était deux. Et qui disque Des d'or, platines, des disque platines, platine, oui. pardon, et puis disque d'or, D'or, c'était voilà. deux disques. Donc na félicité ye pour na yango parce que eza après ba travail acharné Acharné, na ye, oui. nde aye kozwa ba mérite wana. Donc, ça prouve bravo. que azo travailler très bien, Ouais, très azo dur. donc message ezo la capté, et puis vente et puis album ezo na réussite tout le monde. Vraiment. Bravo à Fally et bravo aux Warriors parce que sans ba Warriors Non, non, non. Non, non, non. Voilà, Fally Ipupa a dit non, Wi-Fi. Nous allons repousser la sortie du clip D57. C'est vendredi le 26 juillet à douze heures juste. Clip oyo tobaki sortie officielle nango ezalaki lelo le 19 à douze heures. Mais nayebi te quelles sont les raisons esali que artiste a repoussé encore sortie officielle. Il y a tout dernier tube na ye remix avec René Lokwa Soso Pembe. Parce qu'il y a des gens pour hier tout le monde qui peut faire rigoler ou aposta qui est pas robimisa clip na ye, ya album, ya chanson ya Dynastie, robima même heure na ya Fally Ipupa. Il y a des gens peut-être banda kozela. Mwa comparaison wana, mais komona Fally Ipupa koloba no wifi, elobi ebele, no wifi. No wifi. Tokopartage gloire te. Ah bon? No wifi veut dire que tosa partage ya succès te. Donc aboyi kopartage succès. Et puis yo mona, faut mona kaka ke leader mo mpenza aza Ferre, leader mo mpenza tellement local, nayebi te ki local na so akoma osepela nango, il faut tochanger ekombo. Peut-être balobaka mwa comparaison na musique. Te, Ferre Ipupa. Staka. Ferre Ipupa alekisi. Ferre. Ipupa ye mpe na warrior na biso ya liboso. Azalaka Ferre Gola. Te, Ferre Ipupa te, Ferre Ipupa, poske tosala ndeni mpo nyonso aolanda yo. Mona mpi leader mobimba, leader oyo aza organisé kerit. Toseka, mais tozwa yango sérieux. Très bien. Leader oyo aza organisé akoki koaffiche, koannonce, pardon, nani, sortie ya clip te un jour avant. Donc obriska yango kaka mpo olanda. Donc bato bantouraka ye tellement ke baza professionnel te. Bayebisi babi ke te, soki osali yango, olandi boye, etalama. Donc bopartage gloire. Ntango bato baolobela 207 a Fally, baolobela mpe ya yo. Ocomprendre? Voilà. Donc concurrence wana, lokola ye alinga yango, omoni sikoki alinga yango. Plusieurs fois naleka na baémission na baawa, concurrence ya Fally na Ferre ebénéficiaka mpo na Ferre et non mpo na Fally, mpo na Ferre yaka bonane ya mikolo nyonso. Bacompare na Fally. Donc baFerre wana baza parmi bato mpe basalela Fally prière, aza toujours na succès, aza toujours en forme. Ok. Oui. Mais pourquoi ozobengi Mpona ye. Ferre Ipupa? Pourquoi obengi Ferre Gola Ferre Ipupa? Na baslogan azolanda bongo, tosala ndeni? Kasi yaya Fally ti azolanda na nyonso, bien ki balanda eloko ya malamu, mais boza bino mibale baartiste, yo mpe faut ozala na créativité. Normalement. Il faut créer. Olanda na baslogan, kata okata nani, yo moko ozomikata sans le savoir, mpo yo nde bayebisaki kata ye. Donc yo sikoyo, ye soki okata, donc sikoyo ozokata banani? Ozokata yo moko, omikata yo moko, et puis ozokata bagaulois na yo, bagaulois bakonsomaka yo te. Mais Tu vois? Kombo wana opesi Ferre wana, oyebi eza koetike nga tout le temps. Ouais. Ferre qui? Ipupa. Désormais tobanda obenge bongo, Ferre Ipupa. Ouais, faut mona ke Fally aza stratège moko ya makasi kerit. Donc acomprendre ke yaya oyo, donc veut dire ke atimbeli ke masolo loko ezalaka mpa na nga, atimbeli sikoyo ke faut akoma kokolenga ntina niveau oyo, tout ça. Non, hein, kerit, ezala te yango. Omoni Fally aza entouré tellement na baprofessionnel, batimbisi babi te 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 te, repousse yango. Nga nazali parmi bato naozela clip wana ya 207. Voilà. Nga nazalaki parmi, donc nde nazalaki wana, nayeba déjà ke na pale na otya mpe na video wana, nazorépéte ebineli. Donc c'est que to comprendre que Ferre acalculaki soki ebimi même air, comparaison wana ekobenda mpe nzembo na ye, ou comment, ou soit eza kaka concurrence nde ezalaka na terrain, totala clip ya nani eza kitoko, ya nani eza bien, ya nani eza na succès et tout, comparaison kaka normal. Kerit na wana choqué bato en regardant droit la caméra. Au fait, est-ce que vraiment na temps normal bako comparer lisusu Ferre na Fally na temps normal? Pourquoi pas? Baza baartiste et musicien. Jamais. So toye nanu en terme ya connaissance ya musique, stratégie ya musique, vitesse à jeu, vitesse à actualité, style vestimentaire ya baleader nyonso mibale wana. So toye en terme de trophée, en terme de salle jouée, en termes de show, en termes, non, so na banza okende na ye en termes de beauté, toye na, est ce que bako comparer bango? Pour moi, na lundi, notre frère Gauthier Siey, aujourd'hui seulement na Tongo, Oazolo Bapo na ye, Ferre Gola aza guide ya artiste congolais, Ferre Gola numéro 1, Ferre Gola numéro 1 na performance, ya chant, ya show, ya spectacle et tout, na makambo nyonso pour Gauthier Siey. Mais je suis étonné koyoka yo koloba bakoki comparer Ferre na Fally te. Fally ayembaka, asala acoustique na concert à Bordeaux. Omoni place akendaka na biso, ayembaki diamfuka, obiki diamfuka na nda mabe te. Na temps normal nabandaki kose pose baquestion mpo na baconcert ya Fally alingaka to koyemba acoustique te, nani kidiafuka te. Nzoka sikoyo anda olinga kee na biso nde boye aye nango sikoyo na ndenge acoustique. Yoka voix sikoyo, Fally bolinga ayemba ndeni? Fally Gautier Seya na kima na poto te. Aza na Kinshasa. Azonga. Eh, sans actualité, imagine makambo na bango eningisa te, makambo na bango ezwaka te. Na oyebi so keri azonga, omoni nga ntina avandi boye, nayebi kaka azala na poto ti lelo. Donc sorti de nulle part, amoni Manix aye azipoli ye bambata nde azo. Mais tout ce que Gautier se abimisa na monoko ne, ce n'est que de bêtises. Mpo na ye, Fally Ipupa construire carrière na mensonge. Fally Ipupa azalaki kaka na vitesse, atimbelaki réseaux sociaux avant. Pour Gautier Sey, atimbelaki réseaux sociaux avant yango, makambo mosusu azalaki na avance, mais c'est Ferre Gola le guide et tout wana mpona Gautier. Bon, moi je pense que kotimbela réseaux sociaux avant wana eza bango badire na bango eh. Bon, sikoyo ya Ferre atimbelaki, Fally atimbelaki avant, mpo ani Ferre alanda ye te, mpo ye alanda nyonso ti ya bandi olanda nde na retard. Babetaka masolo, bafeaturing, aboyaka yango ti lelo alandi yango, alandi na retard. Ferre aza susu na age te ya kosala baeffort makasi makasi mpo ayebaka ke tili wana ye atyango na motuni eke Fally olekaka ye kaka. Ah bon? Donc, aza su na temps ya se rattraper te. Il a fait passer tellement du temps que aza su na eloko olakisa biso te, po nyonso ye asi alakisi biso que du fouteuse. Que du foutaise. Donc nayebi biso que du foutaise. Eloko moko ya malonga alakisi biso eza te. Obimisi album eyokani te. Donc nga nakomi komilobela na bi finalement o artiste andeni. Bon. Oyo artiste ande nini? Donc oza entouré na bato mo oyo bazokoka otalisa yo te ke no oyo wana oyo ozolanda aleki yo tellement ke atika yo mosika. So continue olanda ye, okufa pamba. Combien de fois toloba yango? Voilà, mais lisolo ya entourage oyo naolinga tomeka kosola yango na mokie. Audrey Luzolo, aujourd'hui na makambo oyo tozomona, Ferre Gola un jour avant a posté Fabimsa clip au Fally Ipupa a posté il y a fait ça fait déjà 2 semaines ou un mois si je me trompe pas, qui est sorti officiel le 19 et tout. Lelo to condamné artiste Ferre Gola ou soit to condamné entourage et artiste Ferre Gola? Déjà bacommunicateur ya Ferre Gola baza nul. Bacommunicateur ya Ferre? Bacommunicateur na tie en général ya Ferre. Temenga nalinga ntango obenga nkombo wana bandeni. Ferre Ipupa, bacommunicateur de Keriti baza tellement nul, baza tellement, baza na ba intelligence moko limitée. D'après yo? Ouais, d'après tout le monde, d'après tout le monde. Parce que ntango ozo entouré artiste, déjà il faut tant oyo artiste akozala nde mayele te, mais bino bato boentoura artiste, faut bozala peut-être plus mayele ke artiste wana mpo boavance ye. Bino nde bobanda kotalaka te leader, il faut sala boye, eloko nde eza na actualité, zongisa boye, sala boye, créer eloko boye. Oza na créativité te, oza na innovation te, oza na donc leader mo apesa posa te, leader mo apesa soif te ya oyoka ye, ya ozala na ye, ya talelanga leader ya modèle wana. Donc bato oyo bazo entouré yo, olie batalisa yo ndenge makambo éviter sa jeu ndenge ezokendele, mais bango baodistraire yo, baokoti yo na kati ya distraction. Olandaka Fally ere oyo, olandaka Fally. Nana olanda Fally? Ferre Ipupa te. Mais oui, olanda Fally na nyonso, mais yo moko oza conscient que na minute oyo nasi nakweya nanga, batikanga kala, ke aza su na level nanga te. Yango omoni Fally visionnaire, nabengaki tout le temps, naleka na émission na bi aya visionnaire, namonaki lokola mwa demi prophète, parce que asala makambo na ye na bandenge ne mo bo acomprendre mwana mai aokolenga mpo na visibilité. Natala video mo boye, azalaka na mai boye, azoba tikanga tikanga. Otala video wana te? Donc Fally veut dire aoboya tika ye, asa comprena kolandaka ye, mais c'est honteux pour un leader. Mais si je comprends bien, comment on a fallu modification oyo et puis no wifi nga bato balanda biso, faut to comprendre. Wifi elobi ebele, tosalaka partage ya wifi. Nga nakozala na connexion na partage na partage les fils. Et les autres. Donc ntango Fally alobi no wifi, s'il vous plaît, faut tokende nango mpena, topusa nano makanisi plus loin. No wifi, no wifi, no wifi. Donc aboyi kopartage gloire, aboyi na ye comparaison. Mona moto asala oyo ya ye, de meilleur na yo nde koteka yo. Très bien. Eza te ke nadiembela Audrey, ntango batanga komba Audrey, ebenda mpe ngai et tout. Voilà, comprendre. Wana mpo na ngai, nayebi te mpo na yo, réflexion na par rapport à no wifi. Olobi déjà nyonso, parce que quand ndongo olobi wana, mokolo mosusu bawifi wana batiango na campus. Mokolo mosusu nakende campus boye, namoni ah, bato moko bavandi-vandi na se, baétudiant bavandi, mosusu batelemi, batie bamikongo na ebele. Nga oh. Mais likambo nini yango bato batelemi ebele bonga? Oyo bakuluna te, bobabi te, baétudiant bayeluka wifi. Balandi. Connexion, baye na connexion ya wifi gratuit mpo batélécharge babiloko na bango. Donc sikoyo, donc Ferre aolinga sikoyo Fally atélécharge ye quoi. Ferre azolinga Fally atélécharge ye. Donc bon, Fally osala yango te, mpo Fally déjà se acomprena. Kokanisa teke ndenge eza wana ke omoni ntango ye moko akomi, et puis omoni eloko esala soni nga. Moi je pense que Ferre aolanda Fally bo po asukisa ye motema. Mais Ferre, je regarde droit la caméra, Ferre otikala kosukisa Fally motema te. Ferre Ipupa, okotikala kosukisa Fally motema te, parce que olingi osukisa Fally motema, asala première soin, aosala première soin te. Fally otikalaka jamais kolanda yo, aya na plateau, abeta makambo na yo, abeta masolo, asala émission lokola émission ya buzoba oyo egâcha carrière no mbosala ya première soin. Fally otikala osala yango te. Olingi osukisa nde Fally motema mpo Fally ayo répondre kakipaka neti yo mpena kakipaka. Fally okipaka te, biso nde tookipe yo. Lokola ye alingaka nkombo na ye etangama, so babeti nkombo afali, babeta ya ye, tokobeta nkombo na ye. Me na ndenge nini? Parce que tobetaka nkombo ya bebe Chanda, no tobetaka babebe Chor na range wana nde tobetela nkombo na ye, tokotya ye na rang wana. Ere tobeta bamasolo ya badeplike nde totya ye kuna, ere tobeta bamasolo ya baFabregas totya ye kuna, ere tobeta kutu Héritier mpe te, ere tobeta masolo ya baRobinho, Robinho kutu libanda ya mboka na bapays mosusu kutu mwa level bina na ye, aza na mwa nini na ye, asala bamillion de vues, atalama, bato bayebi ye. BaRobinho Mondibu, ata na banani na bamicro baladeur, bato mpe okolakisa foto, moto areconnaître Robinho. Donc ere tokobeta bamasolo ya bana ya nde tokobeta lisolo ya Ferre Ipupa, tokobeta ye te na range moko. Ere tokobeta masolo ya baleve ya bato baa likolo, bato baza na audimat lokola baFally Ipupa, tobeta masolo ne place wana te. Ah bon? Ouais. Donc lelo soki soit le roi ezalaki 12 heures, 12 heures, soki tobi tosala comparaison, c'est que mpo na yo, c'est qu'il faut tozonga Ferre ifaki eno abeta yo Arena, aki abeti Ovo Arena, abanda koya tia okanga Fally, et puis comparaison ebandi. Abeti ING, abeti Lyon, abeti Bordeaux, abeti LDC, abeti Arkea, aki obeta susu na batya ye so na bafestival nyonso Fally akendaka. Ti akendaka kobeta na basale oyo Fally azoke aobeta neti bamitsubishi, nkombo wana nayoki yango kaka Fally. Ta niveau Fally place aokende na biso, donc badate na ebimi na baallemagne wana, azokebeta na basale lokola bamitsubishi, toyeba yango te, toyeba yango epa Fally. Donc ye faut abeta basale wana nyonso mpo bakoma, mais ekoka te. Ferre auti ozwa nani, trophée moko na Ouagadougou, na Burkina Faso. Ferre nani? BaFerre. Ferre Ipupa, Ferre Ipupa auti ozwa trophée moko na Ouagadougou awa na Burkina Faso. Baoyebi ke bagola baobeta lisolo wana te, mais bauti kuna konomine ye meilleur artiste ya Afrique. Eza quand même nani, comment, trophée moko honorifique. Hein? Ah bon. Eza quand même trophée moko honorifique. Donc akoki nde eza na normalement bagolo mpe bakobeta lisolo nango, Baobeta yango te, bazaka wana bakataki rideau, basalaki boye. Bon, tondimi sikoyo ke tokataki rideau, mais soki tokataki rideau, c'est que na place ya 13 500 ou 13 000, tokotisaki 9 000. Kasi oyo ya bino mpaka ebeta bongo mpe kaka na province. Voilà, merci beaucoup Audrey Luzolo. Et puis deuxième question na ngai ezali Fally Ipupa oyo namoni na page na ye, Fally Ipupa, réouverture de G mawa na morgue, école ezoloba ebele, hein. Fimbu. Réouverture de G Mawana Morgue, école, billetterie déjà ouverte pour le 16 novembre à Marseille, les Dômes. Et puis aussi le 22 novembre à Lille, Zénith. Et puis aussi le 7 décembre à Nantes, dans Zénith de Nantes. Na Lille, le 22, Zénith de Lille. Ouverture déjà ya billetterie. Bato oyo baza na Lille, bato oyo baza na Nantes, bato oyo baza na Marseille. S'il faut kopesa message moko clé pour que bazwa bilengi oyo bana Bordeaux na bana Lyon bazwaki, bazwa sikoyo koleka wana, message moko clé na bango ba oyo nano basombi ba billet te, Audrey Luzolo. Moi, je pense que faut pas qu'il m'emballe parce qu'avec Fally, il y a toujours des surprises, il y a toujours du wow. Donc Fally atika ade batu na elengi. Donc ce bolimbo rata ngote. J'espère que bino mo bomona bilenga Lyon. Na biso concert à Lyon ezanga na mutu. Donc nga ku ndenge Fally a reporté na ye DC7 boye. Et ana ngo problème te ponga jusque là na nga na bilengi ya Bordeaux na Lyon. Ezana na esili na mutu na nga te. Donc soki na poso oyoka Fally, naza nanu na ba bilengi na nga en fait. Donc moi je pense que bato faut ba rapidité kosomba ba billet parce que il est temps, hein, il est temps. Eza te que non à la veille bobo comme oluka bosomba ba billet et tout ça là. Donc bazwa de ata na bango kosomba ba billet parce que Fally a osalela bango concert mo extraordinaire, show moko extraordinaire, et puis bozala tellement ému, bozala content, bozala dessus te, toujours comme toujours Fally a décevoir na ye ba Il y aura aussi du nouveau nde Ouais, il y aura du nouveau. Il y aura du nouveau. Écoute, eh, Kerit, omoni un artiste, hein, ayebi, un artiste, un bon artiste, amitekaka. Amitekaka na nyonso. Façon de s'habiller na ye. Style vestimentaire. Style vestimentaire na ye. Elobeli na ye. Aspect physique. Aspect physique. Nyonso wana ecomptaka. Ekendaka. Omonda akendaki na biso. Na Bordeaux. Na ba concert né, pardon, précédent. Voilà, Lyon et Azalaki na Bordeaux. vernis. Non, pas Lyon et Bordeaux, tazali na ba vernis. Esalaki rage, non? Ekangaki pe na actualité. Elobisa ye moke. Eh, ba golo ba siliki ki defo ye makasi. Mais c'était pour faire parler parce que un artiste, hein, il faut alobisaka. Donc jamais artiste akovanda un mois, une semaine sans actualité. Non mais presque on a nuance. Kolobi c'est na bandenge ebele. En bien ou en mal. En bien ou en mal. En bien ou en mal, c'est ça un artiste. C'est ça. L'essentiel, comme on a eza na tendance. Et bongo Comme moto on azo ezoloba. diembela sikoyo, to olobela ye pe kaka en bien ou en mal. Sikoyo mabe e place wana. Omoni sikoyo place ekoma mabe parce que moto odiembela to olobela en bien te. Ye to olobele kaka en mal. Mais tandis que Fally to olobelaka ye bato ba biso olobelaka toujours en bien parce que même ba Gaulois na coulisses ba lobelaka en bien. Bah oui. Oh, nga lobi nasali débat moko na vie na ngai, na suka na ngai bi, ah, petite sœur omelisi nga pe mamoko, naka muka muke na côté internet. Tala, nakangi ye lokuta. Naka lika muke bo, tala, tala, ngai se na bi vie, bwaka na bino na ba nord, bwaka na bino na ba poto kuna, mais omoni lelo internet, ba kosa asu mutu te, nyonso ya na kati internet. Abi petit omelisi nga pema, bon, nandimi kasi Fally a grand. Nga se na bi, ouais, mais fa ko banda wana vie. Omemi débat musika pamba. C'est ça un artiste, un artiste fait parler. Il faut ça toujours en actualité. Il faut toujours bat balobela kaye. C'est ça. Yango de ça là que artiste a tourné et longo na ba fan na ye. Tu vois non? Très Le bien. warrior toza lelo ba fan moko oh batu partout ça partout dans le monde balobela biso hein. Toi na succès na sima Papou. Parce que Papou na biso a tourné. Ba warrior peut tozana mambo ko publier te, tozana mambo lobela te, tozana mambo ko afficher te. Lelo ba warrior na pesa exemple moko o eza peut-être bato ba comprendre ngo te. Et lelo so totali bien na ba page ya ba warrior. Biso ba warrior lelo tokoma o matisana na ba page. Omona warrior mona ebi de ke Kerita za warrior ana TikTok na ke ko s'abonner. Normalement. Kerit a publié Babilo mobo eza tellement bien ana audimat mobo aza na moi hein kombo na eza na succès kombo en fait kombo na eza na moi likolo na réseau. Na ko pesa ye pe marché. Très bien. Ako sela nga pub moko batu botala ngo. Tolia na sima papu. Vous comprenez? Voilà. Lelo warrior aka warrior seka ofongoli ka compte. Donc so ka oyeza oyeka na kombo ka ya ki warrior kaka o mata. Okomata, c'est ça. Parce que nous sommes une famille, muto azo sala que to fonctionner et à leader na biso. Yango moni biso pe à notre tour, to faire fonctionner kae. Tokonsomaka ye, tolobelaka ye toujours, tozolamusa ye. Voilà, bonne nouvelle à tous les Warriors. C'est samedi, les billetteries physiques, les billets physiques seront disponibles dans toutes les stations Total et les shops Orange pour notre concert de Stade des Martyrs. Il fallait pour pas. Je pense que bonne nouvelle pour la Warrior yango wana, bato ebele bande komituna billet tokozwa wapi, surtout billet physique, parce qu'il y a des gens bayebi mpena kosomba billet en ligne te. Bon, avec le temps, merci à Fally Ipupa na innovation, mais avec le temps, je pense que bato ebele bako adapter message, ozala capter. Voilà, bonne nouvelle pour la Warrior. Idango, omoni yango comment? C'est samedi déjà, samedi c'est le 20, samedi le 20, billet eza disponible na ba shop tout ya Orange et puis aussi na ba station Total tout na ville à Kinshasa. Parce que le concert, il est là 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 là. Oui, bientôt là. Bientôt. Dans quelques semaines. Dans quelques semaines. Voilà. Concert. Donc moi, je pense que c'est une très très bonne idée. Est-ce que fallait ça makambo mabe? Je pense non, pas. Facilité bamongo nyonso boyo bina 207 na stade. Bayebi ba surtout ba opena ba koteka mbisi na ba maluku kuna bani bayebi makambo okota osomba billet te. Je pense qu'à faciliter batu wana, bato ba banlieue, hein, bato oyo baza nanu vraiment trop internet, mpo biso toza na mwa vitesse mo par rapport ya mosala na biso mpe. Mais moni bato mosusu akoti ne ka atali, mais soki ekomi boye, esala boye, ezongisa akozala na du mal. Donc je pense que Fally, c'est un bon marketeur. Fally yango na oyo bato tale ayebi ko se vendre na bafaçon tout. Donc moi, je pense que c'est une très très bonne chose. Bato basomba ba billet na bango physiquement, bo ayebi que non, nako ko se rendre na shop moko, na osomba na station mo, na osomba facilement. Na ozana billet nanga pour que faciliter mutu tout aza na concert. Parce que bana nyonso ba Kingasani, Kisenso, Masina, Njili, o wapi, o Matete, o Lingwala, o koto tozu koto ba banani bamonga fula, tozwi bambinza pigeon, tozwi baipene. Donc bato tu ya kuna, bamatadi kibala nyonso, bato bakokita, rendez-vous eza moko, tokutana wana na Stade de Martyr. Le 10 na le 11. Na le 10 na le 11, tozala wana. Donc tozala vraiment top. Je sais que bawarrior baza toujours propre. Warrior akotya eloko ne mwa moins cher, mayebi ndenge oklase yango par rapport ya Fally. Atali design ya leader na ye, ayebi te par rapport nde leader nanga akendaka nango, na okopie kaka côté wana. Donc moi, parfum ata ya moins cher. Simplement kitokos. Kitokos. Donc tokende yango bongo, tozala toujours, tozala propre comme toujours. Bagarçon, botya bajeans na bino ya bien, botya bakaki na bino ya kitoko, botya baculotte na bino, bacasquette ya boke nango nde ya mo kerite mpe akendaka nango. Ya weekend. Boke nango bon, mwa bras cassé, mwa culotte mo boye, mwa sandale ya propre na makolo et tout ça là, et ça là vraiment biso bien. Tokozala wana le 10, le 11. En tout cas mpena torater rendez-vous wana. Je pense que disque d'or mpe ozala présenté na Je pense aussi. Na disque de platine. Ouais, je pense aussi, parce que c'est une fierté, eza ya kogarder te. Biso mpe faut tomona yango kerite, faut tomona yango mpe nde ezalaka, tomona yango kaka na baartiste libanda ya minene. Biso Fally ayeli biso yango kerite, tomona yango te. En tout cas, je demande pardon à Fally Ipupa na entourage na ye tout. Vie nanga Gino Liaki, s'il te plaît, komisa message oyo pa, oui, Dea, komisa message oyo pa Fally Ipupa to wana poso vivre. Papa Edi Badiata. Ouais, Papa Edi Badiata. Komisa message oyo ya maana, komisa message oyo vraiment papu ayela biso deux disques, disque wana disque d'or et puis disque de platine, parce que ba formule 7 wana, biso tozo mérité omona disque nango, parce que tosali quand même ebele. Mais na biso na raisonner siko communier kozala na stade entre artistes na bafanatique na ye par rapport ya album Formule 7, po engouement ou succès oyo eza nango na ville, bon, natia na ville ya Kinshasa, mpo nga na Kinshasa. Exactement. Totia na ville ya Kinshasa nde na santaka, même na baboîte, na babar, même na avenue, so ozoleka, so nzembo afali ezobeta, omona penaki na bato tu bazoyemba, minoko ezobeta. Sikoyo nao raisonner foule ya bato na Stade de Martyr en communion avec artiste Fally Ipupa, ozala comment? Ça sera top. Kerite eza tellement bien, mo na imaginer jour wana te. En tout cas mpenza jour wana nazoimagine yango te, bato bakoyemba elongo na Fally. Naotala siko Fally déjà ndenge olata accoutrement ya Fally. Naotala sikoyo accoutrement Fally jour wana, oyela biso su nini? Mpo na Lyon na Bordeaux azali na mwa bafile mo boye ya transparent, boye ya noir, mais noir te. Fally ayokaka biso ya Keris, je te jure. Mais noir. Fally ayokaka biso. Naotala sikoyo lumière, ndenge Fally amariaka tenue vestimentaire nde na lumière ya concert. Donc Fally akendaka na thème naye biso, je te jure. Ebango ye moko alataka selon temps, selon climat. C'est ça un artiste. Donc un artiste a na innovation toujours, et je pense que jour wana bao bakozanga, hey, bao bakozanga ye, nayebi te bosuka ndeni, mpo na cité ezalaka lisolo le 10, le 11. Oh. Eh, bato baolala kuna baza te, Kerit. Bah voilà, journal lundi, après le 10 le 11, pour le 10 c'est samedi. Omoni bakimbangisa nde basepelaka na babonane na bango, nde tosepela na le 11, le 10 na le 11. Maman. Tozaka wana no. Mais malheureusement, ah, et puis le 10 c'est un jour anniversaire na ngai. Ah bon? Donc, on fête on la stade des Martyrs, donc na sengi. Ouais, ngana botama le 10 août. Ah, yebisa Lionel Ditamba tindelo champagne. Lionel Ditamba. Topete champagne. Oh, Lionel Ditamba, napesi ye bambote. Donc le 10 eza jour anniversaire na ngai. Donc nakocélébrer yango na stade des Martyrs. Donc anniversaire d'avance. Merci, frérot. Merci aussi. Oh. Eh, boss, comment Babi Lady depuis Magistère. Oyoki Kerit abi anniversaire na ye. Ouais, mon anniversaire, c'est le 10 Ça août. tombe Ah, le notamment même le 10 jour, il y a août. anniversaire, il y a pardon, il y a Fête, est tombé il y a ba warrior. Ouais, anniversaire ya Kerit est tombé journée à fête ya ba warrior. Donc les 10 autres aux na stade de Martyr et puis est tombé premier jour. On va Wana célébrer. towana nu makasi, on va Oh. célébrer, on va s'enjailler. Ne biso wana towana nu makasi na to eh donc nzoto eza penza Eza nanu. penza nanu. Eh, tombé pas premier jour na oyebisa. Non, mais moi je pense que non là na stade. Tolala na Oh. Kerit. Na badra. Voilà. Badra. Audrey Luzolo, parlons maintenant sur Marmour les réseaux sociaux. Ces derniers temps, réaction ya Yorobo. Swag envers ba warrior et Fally Ipupa. Toi, tu trouves ça comment? Kerit, omoi na vie e amonaka omomona kosunga ya mabe. Ah bon? Ouais, kosunga ya mabe. Ata kutango balobaka ke mwana Nzambe mpe bandimaka ye te, malgré aplaida cause na biso epa ya tata. Abi koboma mokili te, nakufa ye mpo na bango, mpo na masumu na bango. Mais ekulusu oyo bazomemisa Fally mpe eleki, ekulusu oyo bazomemisa Fally eleki. Moto asala bolamu nde nini, Kerit? Na vie moto faut asala bolamu nde nini? Est ce que na vie tokoki kokabwanaka na silence te? Soki omoni ke osali likambo boye, basali yo likambo boye, to omoni ke non, ndenge bomarche na moto wana eyasu malamu te, okoki na okose retirer dans le calme te, ozala ne fût-ce que reconnaissant te ya eloko moko moto wana asalela o. Moi je pense que Yorobo, nga na obenge Yorobo te, na obenge Kadogo. Oh. Kadogo. Yorobo. Eza makila ya bato ya boma nde ezomema ye bongo. Olobi nini? Makila ya bato aboma ntango azali soldat. Yorobo. Eh, omoni makila ya bato oyo aboma nde ezoganga kati na ye. C'est normal azala bongo. Epai azala Yorobo. ingrat, ouais. Yorobo. Comment on se Ratambwe? Nayebi te, talaka moto awuta et puis aomona yango fierité, azobaki awuta soki na bamboka wana ya bakati wana, azalaki wana, aya Kinshasa makolo. Faut kaka soda nde moto asala bongo. Donc faut kaka soda, et puis soda kaka ya pamba te, oyo aza mpe na kindoki nde akoya bongo, atamboli makolo, awuti soki mboka nini yango, aye tibo, aye makolo. Soda ya pamba te. Eh, faut ezala Oyo aza na kindoki. Oyo aza na kindoki, mpo makambo osala oyo eza sorcellerie ya Keriti yo. Kasi ndoki ezaka oyo aliaka mutu, ndoki ezaka oyo aliaka mutu te. Oyo nyonso tomona oyo lelo eza basorcellerie, eza kokangela baninga mosusu baporte. Oyo Yorobo azosala. Ouais, eza ingratitude. Bino kasi Fally aida, Fally c'est un orphelin. Fally, omoni biso baorphelin, tolinga amour tout autour na biso, tolinga le vrai amour. Moi je suis orpheline, nayebi, je sais de quoi je parle. Tu es orphelin, tu le sais. Très bien. Tolinga amour vrai tout autour na biso. Yango omoni Fally asupporta bato baka faux te pembe na ye. Quand tu es faux pembe na Fally, et puis aza détecté, donc directement soki adétecté okaki wa faux, alâché. Donc c'est que Yorobo badetectaki ye. Yo oki osala malombo, oki osala kimolombo, oki osala kimolombo, no loko oza lokoso. Yorobo lokoso. Loko oza lokoso, yo vi na obima na matolo, kotole bato, kokosa makambo, kozwa babasi, kokabela babos, baopesa bambongo. Yo otamboli déjà, vi na yo eza mabe, vi na yo eza flou, vi na est ce que bando outa baguerre wana oya na Congo so tubela. Yorobo ozwa déjà te okende église moko bake na boma bato na bainnocent, na boma ke bolongola nga nanu makila oyo naza nango na maboko, bolongola nga yango nanu avant nakende na autre chose. Est ce que bazwa temps déjà ya kodélivrer yo, Yorobo? Nga obike nga mpena nayebi te. Nga namona Yorobo na Fally, nasepela te, nazalaki parmi bato basepela te. Nga bime moto ya monene mokuse boye su na kati na équipe ya Fally boye, aye obebisa nani, aye obebisa design, aye kobebisa, azobima bien te. Motu mo omona Fally liboso, azolanda nsima motu mo ngabi te. Aza chef d'état major ya bawarrior. Ya nani? Ye non, nani achai awa? Ntango bapesaka bakombo nano te, Fally anomina mutu nano te. Fally apesa mutu so omipesi kombo, omipesi kombo yo na basentiment no mpe. Bawarrior mpe etwaka bato basentiment te, bawarrior batie ye wana te. Yo moni tata ndenge ando olobe ya Fally, bato bando osepela na bango vraiment na ye te. Neti nga mpe wana aza parmi bato basepela na ye te, na no omoni aza vrai te. Yorobo. We basoldat, la plupart ya basoldat mosusu bazalaka baingrat. Ba oui, nga banda osepela nete ya namoni kanga bime Fally. Pourquoi? En tout cas, je te jure, nasambela Nzambe azokanga, na sepela komona Yorobo na kati ya ne afali te, parce que namona déjà ke bongo afuta mpe héritier bongo, parce que azala na pa Fally, asala bêtise, alongwa, akenda, akoma kosoutenir baartiste mosusu, azongeli Fally. Nga atalika na bi oyo aza loyal te. Donc aza loyal te. De pas Fally, eza deuxième fois ça makambo boye d'après yo? Bah oui, eza deuxième fois, mais oyo mpenaka aye nango mpena na ndenge ya bêtise, na ndenge ya buzoba. Eza tour oyo yo koleka na émission. Est ce que Fally mpena ndenge aza na amutu akopesa bato bafeaturing ka ofele boye? Alobi asali plus de 4 ans na artiste Fally Ipupa sans featuring, eza regret mpo na ye. Sikoyo na oloba ye na nde ya mabe te. Yorobo, tokende nanu, nakoti na makambo nanu ya featuring wana te. Na temps normal do, yo moko mpena ozomimona mpenza na clip mo boye, yo pembe na Fally, omimona neti do nde mpena yo mo mitala oza ekela mwa Nzambe na kocritiquer. Est ce que mpena yo mo omoni mpena ke yo na Fally na clip ya esimba? Aza artiste musicien. Ya wapi? Oh, mais yo baza, ah, mais aza na matalana moko mwa mobali ana baorgueil moko so bandi komikumisa ke tokoka te. Oh, donc bakopose question mosusu, yo okende kaka na tendance mo alakisaka bato baavoir na ye, parce que tu as quoi? Bamituka omoni, nga na banga bato basomba mituka cher te. Keriti, nga na bangaka nanga bato basala bamituka. Yo meme na bakino, bato baotamba bamituka cher, bamanœuvre baosala mpo na bazwa bamituka na nga. Banga moto atelemisi immeuble. Si si. Nga banga bamituka na te. So wana bamituka no neti na impressionné fi yana na oyele bamituka wana kupe alala pongi place na bayo su biebi yango wana, parce que bavoir oyo tofo tolakisa ya bamituka te. Donc kadogo mituka no wana oyo obeta masolo na émission ya Mige Niema ke non, oyebi bamituka nga na ntango eza eloko te, mpo ozalaki nde ozalaki molombo, ozalaki wana ozolanda babos bakabela yo, et puis obanda ozalaki na sale boulot, parce que moto akokabela oka gratuitement boye te. Yo na orchestre Fally oza nani? Osalaka nini na orchestre Fally? Yo osala nini? Oeda Fally na contrat nini? Osala nini mpo na Fally? Apporta? Kirit, kobungisa ide nanga te. Tikana na lokota na eloko oyo, na lokota na eloko ya soda oyo ya kadogo, na lokota ye nanu oyo mobali eliano akoka kosatisfaire badésir sexuel ya Eliane te. Eliane aboya ye te. Eloko oyo tala, omoni yoko na bai déjà naa na kan encore daa na sepela no te na oyano mpe abongo. Mobali mo bakoprésente ye te boye. Oyo yo mpe mwasi akoprésente ojo nanga yo Yorobo, yo bakoprésente ojo nanga, mwasi mpe afiere aprésente mpe ojo nanga. Boni boye bokenda, bokomokenda o boye. Pourquoi Fally oyo bokomomona camarade na bino? Yo ozalaki na orchestre Fally, osaleli Fally eloko to aportele Fally eloko te. Bayedi badiata na omona wana batambola na Fally, baportaka quelque chose, batravaillaka na F Victime, baza batravailleur ya Fally. Yo ozalaki travailleur ya Fally te. Yo oyo kotiela, oyo kotia bato mal à l'aise na émission, pourquoi? Oyo kotia petit Fally mal à l'aise, pourquoi? Parce que petit Fally ana étoile, ana succès, biso bahorreur tolingaka ye, mais yo tolingako te. En tout cas, kende no na kimia. Okotya bato mal à l'aise boye te. Yorobo, yo su nani? Outi wapi? Te soda oyo ayoka balokito masasi emesana yo. Kasi yo okotisa désordre na F Victime. Yo kasi soki olobi bon, ingrat, biso nyonso tocomprendre ke oza ingrat, oza ingrat. Okobanda opesa bato bakanda te boye. Ovandi kaka boye, olekala baémission na ofali oboko mosakane, aoloba mpe nini, naosala nzembo mona oyembela ba deux fois, deux fois. Yo kasi ata soki okimi yango, olobi ke olobeli Fally te, biso tocroire na yo, toyebi nde ekendaka ti. Yo kasi biso na internet okosa bato, bayebi na internet te. Biso nyonso toyebi internet. Moi, je suis ici depuis 2018, nakota makambo yango, toyebi ndenge ekendaka. Olobela Fally mais indirectement, olobela Fally mais indirectement. Sala na yo nzembo ba deux fois, deux fois. So osali nzembo, ata osali nzembo wana mpe eyokana te, eza mpe na succès te, parce que déjà yo ozalaki na orchestre wana ya ba deux fois, deux fois, soit disant ezala te kerit. Hein? Petit Fally, biso nyonso omona ke aza mwana moko aza courageux, banda asala baexploit. En fait, atournaka, alingaka toujours azala na actualité, mais na respect ya bamikolo. Mais pourquoi lelo bato baolinga korespecte bato neti bayorobo wana? Fally amasta no te, Yorobo. Olobi? Fally amasta Yorobo te, otika ozala masta na ye te. Eza te soki bayambi yo pembeni ya mutu ke ofo omona boza niveau mona mutu wana. Ke bapesi yo accès. Ouais, bapesi yo mwa valeur, mwa valeur mo babimisi yo na miso ya bato, babi donc tozwa soda oyo tobimisa ye. Eza te ke okoma omona Fally camarade na yo, parce que yo moko ozala na Fally, oyebi genre ya bacamarade ya Fally, oyebi Fally bato akotoyaka. Bafally akokotoya bato lokola yo te. Ezalaki kaka par grâce kaka nde balobaki mokili yango etambolaka kaka na ngolu, na grâce nde ozala pembeni ya Fally. Mais il faut pas profiter, il faut pas osala babêtise, il faut borespectaka quand même bato. Fally aza na bataillon mobimba, nkombo na bango bawarrior. Donc soki omeki Fally, oya te, entourage ya Fally ya te, mais biso toya. Abi Fally aza na humanisme te, d'après. Nabi Cyprien Nzolo, kobetelanga mwa mobali na mokuse wana te, aza na poto kuna, hein? Ata kutongo ebonga fona obi na oyoka mpe aposa makambo ya miziki oyo ezonga ndenge ya bawenge ezalaki mpena, tokutana banzela, tobunda bawi. Osakani, babeti yo mpena, ozwi lukutu mpena ya malonga nde babrazzaville baluma. Ekomi ya obeta. Bawi, fo ekoma bongo, fo babanda kozongisa bato mosusu na banzela lokola basoda wana. Donc oza na soif gars ya succès, mais tu veux pas bosser, tu veux pas travailler. Oyo namataki na podium ya Arafat boye, nani yango abetelaki ye maboko? Nani asepela na yo? Kosi oloba makambo nde biso ozala na bainternet te. Ngai natala, ngai nazala na live en direct Elenga Kongo, ngai nazala na live ya matanga ya Arafat, nazala na live. Nani abetelaka maboko oyo asepela na kuna? Nani qui t'a réclamé là-bas? Mais soki vraiment yo obeta musique no banda kala, oyebani na ndenge ya musique no, mpo ani ata trophée ekeko ozwa te, hein? Bazwila te ekeko moko boye en cadre ya récompense bapesa yo. Mpo na nini? Mpo na nini nano ozwa contrat malonga te? Pourquoi? Mpo monake miziki no eza eloko te, eza puis eza eloko te. Ah bon? Yo kobanda otape bato na nerf boye te, Yorobo. Donc toi, tu es dans l'orchestre ya bato, babengi yo na mawa, osali no eloko te, ofourni no eloko te. Bimisa kidefa, omoni banzembo nyonso oke oloba na plateau ya kizengi mosusu ya migenyema wana. Makambo nyonso oke oloba na plateau wana. Non, non, non. Makambo nyonso oke koloba, naza mwana kala, parce que eza émission mo ezali planifié. Ah bon? Kolanda te babiloko mingi anosala, bakosala ekana. Ezalaki émission oyo ezalaki planifié ke yaka awa ya kodémolir ye. Lokuta, okweyisa Fally te, okweyisa Fally te. Fally awuti tellement mosika mpo akoma oyo ya akomi, ezalaki na effort, eza na effort ya mutu te. Calme-toi, Audrey. Nasiliki makasi mpenza. Kerit, ezala te. Fally yango akomi nani? Bokomi oyo otrahir Fally, après boke pas faire, pas faire yango. Eloni ezalaka kuna mpo oyo osengela bato bapardon, bambalaka ata boye pardon. Mais est ce que petit Fally amankaka bagrand? Petit Fally azala na Fally, mais amankaka bagrand te. Komona ye kosenga bapardon, apparemment yo sepeli nango. Hypocrisie bongo kuna okesani, hypocrisie, eza hypocrisie. Comment la vie tokozala loyal te même un peu? Pour comment la vie tokozala reconnaissant te même un peu, hein? Fally aza na bato ebele ya kosunga. Do yo olingo yo kobebisa, olingo yo okata loboko epesi yo biloko ya olia, olingo osumba ya loboko ya Fally. Fally ya camarade na yo te, Yorobo te, musicien oyo te. Eloko oyo abanda kokabela babosi, akabelaka babosi basi te. Mwa mobali wana bamasumu ebele boye, délivrance fo basala yango na bapasteur nyonso ya Congo, fo basangana baesa yango na stade de Martyr. Abiso bwana mposa visa, aremettre 80 euros mpona visa. Aremettre, abanda ozwa yango te. Mpo ani? Mpo ntango abanda okende, mpo ntango. Abanda okende aremettre, aza kaka wana. Est ce que boza sûr que bapesa ye nga vraiment 5 ans? Mais lakisa passeport, lakisa passeport yango. Moko baoremettre ye passeport wana ezalaki na bureau ya Fally. Moko azalaki pembeni, akomoni ekuteki manga Masudi. Masudi alobi ke toboyi ingratitude Yorobo, parce que il dégageait l'ingratitude. Omona ke olobela Fally, mais azalaki na baorgueil mo boye neti wana ezalaki prophétie ou comment, ou soit ezalaki kaka oyo? Non, il dégageait ça. Omoni kaka likambo Masudi alobi. Nga mpe nalobaki wana, nga nayebi soki ntango namona mwa mbala na pa Fally, nalobaka na sek, nga naboyi yango, nalobaka oyo ça va mal finir. Lobi akofinga. Oui, nayebaki que ça va mal finir parce que ouais, il a une mauvaise langue, aza na sale comportement, aza na bamvutima. Mwana mobali wana ya makasi mpenza, il a un démon à lui. Yorobo aza na Bah oui, aza na démon géant moko. Non, moto akozala bongo te. Eza te place nyonso ozoleka ozodétruire. Non, quand même, non. C'est quoi ça? Faut tokoma oyo oloba na bango boye kei te, komi trop. Trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Bozolinga bolinga bokweyisa Fally. Fally bokweyisa ye te, aza ya Nzambe. Bakoka te. Omoni force oyo Fally azala nango ya kopesa babi, omoni force oyo ezala na kopesa kerite, eleki esoutenir mutu eya lokola ozotia bapilier moko boye ezosoutenir yo, surtout quand tu donnes avec ton cœur. Fally asunga bato, yo okweyisa ye te. Dieu lui connaît, il combat pour lui. Voilà. C'est ça. Audrey Luzolo, je pense que TV Tokima aussi Simon. Alors sur les autres tellement belé. Mais pour conclure, la sortie officielle, il y a des 7 et puis tout le monde clip à faire et puis déjà disponible. Eh. Nabi soki koyemba odemba yango ezalaka na beyembeli wana kerite ka yango kaka. Donc du vu eloko moko ya sika eza te. Donc du vu eyembeli ka moko, baclip moko boye neti batie banzembo moko lokola ya matanga, banzembo moko boye lokola neti obanda konimba kitoko te. Mwa banzembo ya Ferre. Soki odemba yango, fo koyembaka kaka bongo. Tika mpenza Ferre, innove. Ferre nani? Ipupa, tika mpenza innove. Otida na taso makasi kerit na ngai mama. Voilà, mais pour conclure, na badire ya Gauthier Sei oyo alobaki ke Ferre aza leader ya génération na ye. Mpo na ye, kozala leader ya génération na yo, et premièrement ekontaka nano na ancienneté. Ferre abanda musique liboso ya Fally, d'après Gauthier Sei. Yokanisi ndenge ye auti argument oyo auti opesa, est ce que moto amayele akobimisa eloko wana? Moto mpenza azoréfléchir, moto aza mayele mpenza. Donc olobaka Ferre aza le numéro 1 mpo ye moto abanda miziki liboso ya moto. Est ce que mpenza moto arefléchisa akobimisa biloko wana na motu? Mpo omonaka yango na olobaka, les gens qui entourent Ferre sont des bêtes. Sont de bêtes, ben oui, ils sont des Non, bêtes. pas jusque Moto akoki là. oréfléchir bongo te, kerite, parce que tomona bawana ntuka na bafamille baresisa plus que bakolo. Mpe balobi na kati ya liboto ya na leader moko, leader yango eza mwana ntuka na bino, leader na bino aza oyo ya katikati. Eza teke soki oza yaya ke il faut réussir, to so obanda likambo liboso faut réussir. Non, mpo na réfléchir bongo, faut oza mayele te. Moi, je connais bato oyo ba troisième de la famille, ba deuxième de la famille, ba quatrième de la famille, oyo baza likonzi ya famille. Tongo toloba sikoyo nini? Ke donc forcément loko oza yaya, oza motu à train yoka nde faut ozala likonzi ya famille. Je Faut pense être pas. bête pour penser comme ça. Voilà, merci beaucoup Audrey Luzolo. Je pense que tokomi na suka ya émission mokolo ya lelo, mais tozongela yo prochaine fois. Mot de la fin et puis quelques salutations na bato tout badisposaki ton mpona kolanda biso. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Babi Lady de Majester Vienanga. Et puis merci beaucoup na batutu o balinga ngai, Patrick Mabaya et Frazi Minoukou, ma grande sœur chérie que j'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup même. Rodrigue Matadi le Mbinga de Bakongo, garçon plaisir, wana mastananga privé quoi. Donc Gypsy, Gracelange Viboudoulou, ma petite sœur, et Motema Raji Fenkanga depuis Cité Bethel Mwanda. Na pesi bino bambote belé na bébé na ngai ki kitoko, Chalève Kanga, Chalève Antoinette Kanga wana mpenza ma fierté, ma vie, elongo mpe na bana bagrande sœur na nga tout. Oyebi kekere ti nga alingaka bana bagrande sœur na nga. Nga na C'est bien, c'est bien. Nalingaka bana bagrande sœur na nga. Nalingaka bana, nalingaka mwana petite sœur bana bandeko na nga en général, nalingaka bango, namonaka bango baza fierté na ngai au fait. Non, nasengi Nzambe apesa yo 4 mapasa na mbala moko. Te, nakoka te. Maternité ya pasi, nga una bangaka kobota. Obotino une fois, ofandi na wana 4 bana na yo et puis Kande babi eza pasi, bomamba obota. Non, yo obota no te. Nobota. Alors. Nobota te, kwa nobota ka elongo. Moi ozobanga kobota. Non, bon, en fait, bon, naobota kerit, naobota parce que beauté faut mwana azwa ti. Ah bon? Mwana faut azwa beauté oyo. Ahérité beauté. Sikoyo yango nalukelaki ka un bon papa. Ah bon? Un bon papa, un très très bon papa. Et donc voilà, mwana oya na ye abenga tonton Kerit et tout ira bien. Voilà, Tania Dinayame. Kerit, Tania Dinayame, ma sœur chérie. Ah, nayebi ke Tania aosolola. Manifeste-toi. Tania Dinayame. Kerit. Tania aosolola ko. Tania, nayebisa yo Tania aosolola makasi. Ye asola bien. Donc ye kutu kote wana naobangela na ngai ye te parce que te aosolola. Asola kitoko. Asola kitoko Tania. Tania Dinayame, Tania Dinayame, manifeste-toi Tania Dinayame. Donc c'est-à-dire que Audrey Luzolo lobi Tania asolola roi mondele. Tania mundele. Alobaka pas ça. Façon de parler na ye kaka Kerit soko yoki olobaki oh a congolaise te. Bah oui, aza na ba accent moko. Je connais Audrey, tu vois Audrey. Voilà. Merci Tania Denayame, la pesi ba mbote place Olanda biso. Mazamba, beau-frère nanga na Matadi depuis INSS motema Sylvine Tumba ma grande sœur chérie. Merci Lionel Ditamba, je t'oublie pas. Lionel Ditamba, balobi le 10 l'anniversaire de Kerit. Koli ezoya te. Koli ezoya biloko na olata le 10 le 11 donc maman na Lionel kotisa biloko ya Kerit na kati et ça les plaisir. Voilà. Merci beaucoup. Je pense que Batou Basili. Batou Basili, merci. Kerit yonde liste eleka molai fort. Liste de Pierre. Te nga na Batuluro la ba boss JB Kumaluta, les vrais pétroliers de Dallas à Rolanda biso. Nakanga kombo wana ka pona mabanga na yo. Ah bon, JB Kumaluta. Ah, ite sola rabia sola wa mundele. Vraiment. JB Kumaluta. Merci aussi na Oscar Marie tous les millionnaires en culotte, papa na prodige Rolanda biso siko. Yara mingi mingi na Kalo boutique, pomba ya swag, charge ya mboka. Na kotisi place wana de Chris Balai depuis Canada. De Chris Balai, de Chris Balai depuis Canada. Un Moulouba qui se respecte. Ah bon, Moulouba de Lix. Un Moulouba qui se respecte de Chris Kalai. Balai depuis Canada. Napesi Bambote, merci na Obed Mbemba na Belgique. Merci aussi na Maître Waza, Maître Suprême, mon vieux. Maître Waza, napesi Bambote, pasa Olanda biso. Un grand merci na Dada Ulungu na Suisse pour la benga maman sociale Dada Ulungu, merci pour tout. Je pense que derrière la caméra fils de ça osala nga basine. Timing. Tobosana te opesa pe mbote la ba warrior révolté nyonso. Oh. Tobosana ba oponi. Faut topesa ba ba mbote. Na pesi mbote la ba warrior révolté so na bazo tanga bino liste koleka molai, ba warrior révolté tout na pesi bino mbote. Voilà, merci beaucoup na équipe Mobimba Afrique Elengi Télévision. Je pense que tout le monde est bon au prochain numéro. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.